France.com. Oyebi, le 19 décembre, biso tout peuple congolais, tout azalaki mobilisé, sensibilisé, déterminé que en tout cas Joseph, il faut akende. Soki Congo ekotikala ata na deux personnes, problème eza te, mais Joseph, il faut akende. Ozo comprendre nga? Ezali politique. Omoni, politique, toko comprendre ke osali mabe, mais toko élimine yo bongo te. Il faut tozwela yo, tobercer yo. So tobercer yo, sentir kaka te balingi nga kaka, aesuka nango ale. Oli yango mpo Barwandais wana basalaka je te. Barwandais basalaka je te. Bozela kaka, boyoka sango kala te. Kaniama bongoyoka sango. Kala te, Kaniama atika biso. Kaniama, en tout cas nazo souhaiter mes condoléances d'avance na famille Kaniama, mpo Kaniama azokufa. Ozokomba, ezokoénerve sérieusement que le vieux est allé négocier au moment où la personne devrait déjà partir. Na moment ya départ na ye. Na moment ya départ na ye déjà, bayokani soki na basango moko boye, soki bawuti wapi, basango wana soki bawuti wapi. Lokola ye azalaka catholique, ayoki bango. Nga nabengi bacombattant na Afrique du Sud awa, nayebisi bacombattant bana mai na minute oyo vieux abebisi masolo. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la 3W congofrance.com. Très heureuse pour moi de vous retrouver encore nombreux en train de nous suivre à travers le monde. C'est déjà votre émission Showtime avec votre humble serviteur Yannick Wenge, moto atondaki bonzambe, moto la bonzambe, moto la monkolo. Alors cette émission, c'est votre émission, une émission de divertissement, l'émission oyo esalaka ke boyeba ba makambo, ba news ya Congo oyo elekaka awa na kati ya Afrique d'ici. Ba Congolais, c'est-à-dire bakombata mambo ebele, tozwaka bango mpona kopesa bino bainformation. Boza ebele bolandaka biso. Merci beaucoup na le boss José Didi Dipumba. Merci beaucoup encore na bino tout oyo bopesaka biso confiance, bopesaka ma confiance na émission oyo bolandaka, congofrance.com. Merci beaucoup na Nadine Malila 0044, mwasi ya pembe. Merci beaucoup na papa Alain, c'est-à-dire papa Alain, docteur Alain Kombo Georges, apesi yo mbote. Merci beaucoup na bino nyonso oyo botalaka biso. Eza émission oyo toyambaka mpona bino bakombata. Toza awa na Kinkole. Kinkole eza résidence ya combattant moko ya makasi na kati ya mboka oyo. Déjà bonjour papa. Ouais, bonjour, bonjour. Boni santé? Ouais, c'est bon. Ouais, ovanda. Ok. Merci beaucoup, merci beaucoup. Eza papa Jansi, combattant na kati ya mboka oyo. Mais papa, silence na oyo eza oloba trop, omonanaka lisusu te, oyokanaka lisusu te, or que yo na mboka oyo obandaki kobunda makasi mpona mboka na yo. Mais silence na yo, mbala moko boye oyokanaka lisusu te, pourquoi? Eza mpo ya nini? Oza déçu ou comment? Ouais, omoni, silence na ngai eza badéception, hein? Déception tozwi na makambo ya politike ya mboka na biso, yango nde esalaki na se retire. Déception ya nini lisusu? Non, baréalité ya baleader na biso. Biso toza kotia confiance quoi, totie confiance na baleader. Omoni, babiso naoyebi biso vérité, tosacrifie bafamille na biso, ah. Tosacrifie bafamille ke okema prison boye, ntango ozobima, okuta famille, bana bazolia loso ya mungwa. Oui, au départ eza par rapport ya liwa d'abord te, ezali par rapport ya baévénement oyo esalami avant ke papa Etienne akufa. Ozo comprendre nga? Biso Événement ndeti nini? Nalobi boye, omoni, biso na Congo wana tobetama bafimbu. Okokomprendre nga? Biso toza bana ya base ya liboso ya UDPS na Kini. Babiso tobetama bafimbu na ista wana, tobetama, bakanga biso. Je me rappelle, nabeta 2 mois na Kankokolo, jugement ezalaka te, eloko moko te. Babomba biso kaka na kati ya palais moko, bayela biso mwa dama madesu moko ya makasi ya kotokisa, batia ata tomate te, bozolia, mpo kaka na idée ke mboka un jour mboka echange. Toye awa na Afrique du Sud, tozobunda kaka mpona eloko wana. Ozo comprendre ke mboka na biso, il faut changer. Nga aza ingénieur de formation et de qualification. Awa na Afrique du Sud awa nazosala oyo babengaka masters. Ozo comprendre nga? Na sacrifie makambo ebele. Oyo nazoyebisa yo, na sacrifier makambo ebele ebele mpona mboka na biso wana. Déception, so nga nazoloba déception eza d'abord, oyebi, le 19 décembre, biso tout, peuple congolais tout azalaki mobilisé, sensibilisé, déterminé que en tout cas Joseph, il faut akende. Soki Congo ekotikala ata na deux personnes, problème eza te, mais Joseph, il faut akende. Ozo comprendre nga? Nous n'avons pas compris. Le vieux est allé négocier. Ezalaki nini? Soi-disant négociation yango? Basango, tala, omoi babiloko mosusu so tobi to baolanda yango, ezokoénerve sérieusement. Ozo comprendre? Ezokoénerve sérieusement que le vieux est allé négocier au moment où la personne devrait déjà partir. Na moment ya départ na ye. Na moment ya départ na ye déjà, bayokani soki na basango moko boye, soki bauti wapi, basango wana soki bauti wapi. Lokola ye azalaka catholique, ayoki bango. Nga nabengi bacombattant na Afrique du Sud awa, nayebisi bacombattant bana mai, na minute oyo vieux abebisi masolo, na minute oyo toza su na eloko ya kosala te, le Congo est parti, po vieux ye moko apesi bango di accès ya négociation. Le vieux ne voulait pas négocier avec ces gens-là. Le vieux, s'il s'agissait de négocier avec les Rwandais, le vieux allait déjà le faire depuis longtemps. Mais le vieux, okomanga, azalaki strict. Mais tu comprends que la dernière minute, le vieux est allé négocier avec les Rwandais. Ozokomanga kote masolo nyonso ebebi yango. Parfois monaki akomi na suka. Yoka na biso, oyebi, ntango tozalaka oyebisa bato, toyebisi bato ke non, ngai napesa CD moko na communauté congolaise awa na Afrique du Sud, ezoparle sur le complot contre Etienne Tshisekedi, la famille biologique na ye. Bato nyonso batelemela ye, ngai, Félix, mama Marthe, mama Jeanne Mugalu, Vital Kamerhe, contre le vieux Etienne Tshisekedi. Ozo comprendre nga? Objectif ezaki nini? Badétruire d'abord UDPS. Bazwi Félix, basangisi ye na Vital Kamerhe na UNC. Ozo comprendre nga? Félix acoopéré na Vital Kamerhe, balatisa Félix polo ya UNC. Ozo comprendre nga? Wana nyonso ezalaki mpona kolakisa bato ndenge nini tozodétruire UDPS. Ozo comprendre nga? Balatisi Félix polo wana, Félix alata yango, alingalinga te, alata polo wana. Botala baimage, okokomprendre? Na siège ya UNC, Félix alata polo wana, batelemisa ye, aloba babêtises. Nzoki ezalaka dia complot oyo ezalaki dia bien monté. Okokomprendre? Ezalaki bien monté mpona kodétruire UDPS. Ozokomprendre nga? Balongoli, balongwe wana, baattaquer mama Jeanne na Mont Ngafula. Baattaquer nini? Mugalu te. Le Mugalu est allé négocier avec les, akeye akutana na vieux, azwaki accès te, akeye kokutana na mama Jeanne na Mont Ngafula, atikeli mama Jeanne enveloppe. Mama Jeanne azwi enveloppe, abengi mama Marthe: "Tala, cope eza boye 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 boye, mobali na yo azokende, tala ndenge aza déjà inapte, ouais, eloko oyo ifo etikala ya mwana." Ozokomprendre nga? Landa makambo nayebisa yo di na UDPS wana, baleader oyo ya makasi bazali. Oyebi ntango basengaki Tshisekedi trois ministres, apesa trois personnes oyo bakoki kosala tirage mpona kobimisa ministre moko. Le vieux, bapesi vieux nkombo ya Félix, bapesi vieux nkombo ya oyo moluba oyo nani, oyo homme d'affaires oyo nani? Nani? Yaya ya Moïse Katumbi. Ah, Katebe. Katoto. Katebe. Bapesi vieux nkombo ya Félix Tshisekedi na vieux Valentin Mubaki. Trois personnes wana. Bolanda baimage, nkombo oyo vieux abaraki ezalaki nkombo ya Félix. Pourquoi? Ah. Omoni, vieux amonaki ke Félix aza incompétent, aokoka te kodiriger. Ozokoma, aza incompétent, ayebi bacapacité ya Félix. Mwana. Mais ayebi capacité ya nani, ya. Ya Katebe Katoto, ayebi capacité ya Valentin Mubaki. Mais lelo Félix abimi na miso ya bato ke ye nde leader. Oh, UDPS eza bord moko ya eza famille te, eza parti moko ya famille te. Eza te lokola ndenge papa Mbiye atikeli mwana na ye Moïse Mbiye, nde UDPS mpe il faut batikela yango nani, Félix. Non, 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 bongo te. Ozo comprendre? Bino bozala contre yango ndenge ba Non, le problème, c'est quoi? Moi personnellement, je suis contre. Ozo comprendre? Makambo ezosalama au sein ya parti UDPS. Ozo comprendre? De deux, contre baévénement oyo esalami lelo oyo, baévénement oyo esalami, yango nde esali ke papa Tshisekedi lelo akundama na sa mabele. Le vieux a été empoisonné et je l'ai prédit. Avant poison te, ezalaki âge, soki. Non, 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 non. Yo yebi président ya nani, ya pays oyo nani, Algérie. Ye bazalaki na aza âge, président Algérie âge, mokolo Tshisekedi mosika. Oyo nani ya Zimbabwe, oyo Mugabe. Mugabe. Ah, mokolo Tshisekedi mosika. Omaika sikoyo bango bakufi te mpo na âge. Kaka Tshisekedi akufa. Baleki Tshisekedi na nini? Tshisekedi na mbongo. Baleki Tshisekedi na nini? Baleki Tshisekedi eloko te. Okomaika, mais bango baovivre kaka Tshisekedi ndako ekofa. Tala, le vieux a été empoisonné, le vieux a été empoisonné en complicité avec sa famille biologique. Ah bon? Oui, preuve en est que bamikanda na ye ya hôpital ekenda on se retrouver na présidence ya RDC. Comment? Comment? Ah, otuninga comment? Ke otuna bango, tuna famille biologique na ye comment badocument ya hôpital ya docteur Ilunga ekei kose retrouver. Docteur Ilunga nde moto aza kosoigne ye lelo. Tuna lelo docteur Ilunga aza na nani, aza na poste nini na Congo. Tuna, se renseigner. Napesi yo devoir à domicile, c'est que d'aller tout mettre en ordre. Ozo comprendre? Atie nyonso en ordre et puis Congolais nyonso akolanda ligne wana. Mais lelo oyo nous sommes envahis na niveau moko impossible. Désordre lelo ekoti Kanyama na mokonzi na ye na Joseph. Désordre ekoti Elvis, boye na boye. Oyebi pwani? Ah, Kanyama bazalaka kotinda ye: kende boma na Kinshasa, kende na Bandal banda koboma, kende na Limete banda koboma. Azoboma partout, mais baye kotinda sikoyo na village natal na ye. Nde aboyaki. Oh, mais ya problème sérieux eza ma histoire oyo na oyebi biso, eza masolo ya kati. Ozokoma masolo ya kati: boma, boma, kende telle place boma, kende na Bakongo boma, kende telle place boma. Aza kosala yango, mais ntango ekomi sikoyo esika motolo na ye bakunda na village natal na ye, akomi okimisa basoda. Troupe ya liboso ekei mpo Joseph, ntango baolongola Sami, eh? Bon, so nalobi ntango baolongola Sami, donc elingi olobake basengi na ye adémissionné mpo na gouvernement balongola mutu, balongolaka te, barevokaka te, mais basengaka, baobligeaka ye. Ntango baza kooblige Sami, ntango Joseph aleki na parlement, alobi nini? Il faut baluka batinda bataillon na Kananga. Parce que espoir ezalaki ke ye nani, moluba na biso nani, Kanyama, akokende kotorturer kuna, koboma sérieusement. Oza koma nde ezalaki. Mais sikoyo ils n'ont pas compris. Batindi troupe liboso, bakei na Kanyama. Kanyama akoti bango moral, abi Barwandais oyo bazosilisa biso. Oh, pour la première fois Kanyama alobi ke Barwandais oyo bazosilisa biso. Nde problème ezalaki bongo. Ah, bayebisi bapolicier tout, bino tout, moto ya moto aluka nzela na ye. Babandona, basundola minduki. Ale, bazwi minduki wana tout, bacivile bazwi yango. Yango omoni guerre ezalaki kuna ya danger. Bazwi minduki, bapesi bacivile. Ale, deuxième troupe ekei, Kanyama yambi bango: non, oyo toza biso na biso, tokobomana te. Yango omoni kote babebanaki yango wana. Bazongisa esu pourquoi na poste? Non, ezali politique. Omoni politique, tokocomprendre ke osali mabe, mais tokoélimine yo bongo te. Il faut tozwela yo, toberce yo. So toberce yo, sentir kaka te balingi nga kaka aesuka nango. Ale, oli yango mpo. Barwandais wana basalaka je te. Barwandais basalaka je te. Bozela kaka, boyoka sango kala te. Kanyama, bongoyoka sango. Kala te Kanyama watika. Atika biso Kanyama. En tout cas, nazo souhaiter mes condoléances d'avance na famille Kanyama, mpo Kanyama azokufa. Barwandais wana basalaka je te. Kanyama aza en vie, osouhaite mes condoléances. Te, na souhaite, oh, nazo souhaiter mes condoléances d'avance na famille. Na famille Kanyama, po azotika bango. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs. Papa Jaza Somo, hein, le propos tenu dans cette émission, ça n'engage que son auteur. Donc, bien, bon, mais si on a minute, Kanyama azongi na pouvoir, atravaille normal. Bino bacombattant boza na mboka oyo, bozoloba nini par rapport ya bathéâtre oyo ezosalama na Congo? Oh, yo mpe oreconnaître que eza théâtre. Ah, ok. C'est bon. Le problème eza boye: omoni, biso to bacongolais, mboka na biso, tokoki kotika yango te ekende kaka boye na maboko ya banguna, barwandais. Donc so na banguna na biso, nazomona directement barwandais. Barwandais bazoboma biso trop, bazosilisa biso peuple congolais. Barwandais bazosilisa biso. Tomata, tokita, kolanda te soki bazwi ndeko na yo, bakomisi ye député. Tolanda te o ndeko na yo, bakomisi ye ministre oyo boye na boye. Ce pays est dirigé par des Rwandais et tu verras que baruberwa bazali wana, banani. Tala kaka oyo mosusu, opeti oyo James Kabare, alongwaka Rwanda, azoya kopesa bainjonction na kati ya RDC, na armée congolaise, force armée congolaise. Ozokomba Donc azoya kopesa bainjonction kuna. Donc pour dire que, hein, pour te dire que le pays eza na donc baordre nyonso, makambo tout ezowuta epa barwandais. Ozokomba? Alors biso sikoyo, il faut toluka tosurmonte eloko wana. Okomba? Bon, être président, président étranger, hein? Que président aza étranger, bon, tomoni yango mpe, hein, na bamboka mosusu, hein? Bamboka mosusu mpe tomoni yango. Na bafrance tomoni yango, Sarkozy aza étranger. Okomba? Oyo type oyo ya Angola oyo, c'est un étranger. Mais le problème eza que adirige mboka comme il faut, mais soki ekomi ke azozwa bainjonction na maboko ya Kagame na Museveni mpo adirige biso. Tala, baréalité ya Congo eza ebele oyo bacongolais bayebaka te. Omoni Jean Pierre Bemba, ndenge akangama wana, azalaka pion ya Museveni, Joseph pion ya Kagame. Bayokani te. Comme Jean Pierre Bemba, c'est un Congolais, amonaki ke ils ont exagéré, akomaki koluka sikoyo asala ke achange idéologie oyo bango baza nango. Yango omoni Jean Pierre Bemba lelo azo se retrouver na nani? Na CPI. Ozo komaka? Par rapport ya élection tosalama na France, président sika oyo tobima, tomoni président ya biso Joseph Kabila atindeli bafélicitation. Tomoni élection kuna esalami normal mpona mboka na biso. Sikoyo ya biso, mokolo nini esalama ndenge esalami na France? Mpo biso, omoni, biso tokenda na aéroport, tokenda kokanga bapalette, bapalette ya babulletin de vote oyo basi bavota déjà Joseph, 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 Joseph. Esalami awa na Afrique du Sud. Biso tolanda yango na aéroport, na tarmac, bapalette, tokanga bapalette ebele, ebele, ebele. Luka Sans Rival apesa yo image wana, tu verras ça. Omonaka biso tolandi yango ti kuna na aéroport. Bacombattant ya Afrique du Sud, tolandi yango kuna, toke kokuta à peu près, tokuta à peu près plus de 50 palettes. Basi bavota Kabila, vote Kabila, vote Kabila. Balanda biso. Tala kaka, batindela biso barobots, bapolisi ya barobots wana baya kolanda biso. Oh, tozalaki ata na munduki moko te, tozalaki na biso ata na mbeli te, ata eloko moko te, à part kaka caméra. Tozalaki na besoin kaka ya bapreuve, tomona bapreuve. Et nous avons vu de preuves. Ozo comprendre ke oyo déjà esi bavota Joseph, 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 vote, eh, bavota ye. Ozo comprendre? Siko élection yoka kutu. D'ailleurs, Joseph ye moko na bamende wana, ils sont d'accord ke lelo oyo élection esalama na Congo te. Nde toloba élection esalama susu? Esalama lisusu te. Makambo esi esili, match esi esili. La personne, motu azali kotia bango panzi likolo, asakei. Ozokomba? Motu aza kotia bango panzi likolo, asakei. Élection eza lisusu te, élection eza te. Tozozela le 12. Ebemba vie ya totala réaction ya peuple congolais. Ozokoma nga? Omoni vie azali lelo oyo bazwi Papa Wemba, baqualifie, bazwi ye, batie ye même titre ke Mzee Laurent Kabila, bazwi Papa Wemba, batie ye même titre ke Lumumba. Ah! Pourquoi? Kasi gouvernement bazoba te, gouvernement bazoba. Papa Wemba, qu'est-ce que Papa Wemba fait pour les Congolais? Papa Wemba azalaki icône de la musique congolaise. Oui, Papa Wemba asali na musique, du point de vue musique en tout cas naza na baestime ebele pa papa wana, ozo comprendre nga? Mais du point de vue so toyebi tolanda niveau na ye, niveau oyo Lumumba azalaki nango na niveau oyo oyebi oyo Lumumba aza kobunda mpona intérêt ya nation mobimba, ke nation congolaise ezwa liberté. Mzee Laurent Kabila, bien qu'il s'est comploté avec les Rwandais, mais à la fin de compte aye koréaliser que non, ce qu'il faisait, c'était wrong. Oni gouvernement ya Sami Badibanga, toyebaki yango eza gouvernement moko éphémère, ewumela yango kutu te. Oyo ya Bruno oyo ewumela yango mpe te, ozo comprendre nga? Eza gouvernement moko oyo stratégie bazwi baVital Kamerhe ko barwandais wana bazwi mpona kodoser peuple congolais, bazwa batia Baluba mpo bamoni ke Baluba nde bazotia makelele ebele. Bazwa batia Baluba, ozo comprendre nga? Or omoni le jour où on a voté te, natiki eloko wana te, natiki eloko wana. Mais pour le moment na RDC, seul opposant na kati ya RDC wana Nani? Eza peuple. Seul opposant eza peuple oyo akoki se soulever, oyo bapeuple nyonso azo se soulever contre le régime en place, ye wana nde azali opposant na kati ya RDC. Bapoliticien wana nyonso biso tozomona, ata opposant moko aza te. Lelo oyo Olenga Nkoi, tala Olenga Nkoi, toyebaki yo ozalaka soif d'argent manda kala, oza moto ya nzala, tu n'as rien. Olenga Nkoi, tu n'as rien. Okokoma kimutetela na yo ya zoba, batetela balobi ona otetelaki mafumbe, mais yo oza fumbe ya solo, esclave ya barwandais, ozo comprendre? Nzoka bamanœuvre nyonso Olenga Nkoy aza kosalasala wana ezalaki mpo alakisa bato ke mpo na akota kaka na gouvernement na mpo abandolia. Non, minute oyo toza na besoin ya biloko wana te. Na minute oyo toza na besoin ke barwandais, na minute oyo toza na besoin ke barwandais batika mboka na biso, après biso moko todirige mboka na biso. Merci beaucoup, merci beaucoup. Numéro de téléphone oyo bakozwa? Ah, 061 004 0059. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci beaucoup. Nazalaki na papa Jansi, combattant makasi na mboka oyo, toyaki na résidence na ye po tobeta masolo, azomona lisusu te, boyoki ndenge alobi. Mais les propos tenus dans cette émission, ça n'engage que son auteur. Merci beaucoup à le boss José Didi Pumba. Merci beaucoup Bovi Production avec le boss Yani. Merci beaucoup à tout le monde qui a suivi. Pensez que tout la caméra. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao.